Banza London TV. Bonjour l'éternel. En tant que son excellence Didier Nzolo Mokonzi ya Ngaba, monsieur le licencié dans l'Institut supérieur technique appliqué intitulé ISTA en télécommunication de la faculté d'aviation civile, son excellence Didier Nzongo Mokonzi ya Ngaba, je répète, les chefs de famille par force. Donc, eh, j'avertis tous les bana ya banzongo de toutes les façons, bana nyonso, bana nyonso ya ba ndeko na nga ya basi, interdit bino kombo ya nzongo. Pourquoi? Parce que bana oyo babotaka kombo ya banzongo bazali bana mibali. Bino les groupes des individus, des associations de malfaiteurs à bande organisée en réunion ya bana ya basere na biso, neti bozolinga bobotola biso autorité parentale coutumière oyo kolo apesa biso. Surtout nga Didier Nzongo, chef na bino ya famille, je répète, interdit bino kombo ya banzongo. Donc boporte bakombo ya ba papa na bino. Deuxième chose, Jésus, j'ai dit, cet individu yango na biso bibiche na cet individu yango na biso ayina, nalobi yango, vous êtes maudits, vous êtes maudits à vie, de génération à génération, na mabota na bino mobimba. Surtout yo bibiche, neti ohumilia famille, okenda kobala illégalement, en plus ozali kokotela cet individu ya maluku ya kabesa fudidu ya fida puta ya kabesa grande ya langa de merda, cet individu ya Emilia Lies, répète, meno mawola, dossier na dossier ya couple na bino oyo bobana illégal et close. Yo kutu mwana na biso bibiche, esi tolakisa yo premier soin. Cette fois-ci yo neti yo ozali koempêche cet individu ya maluku ya kabesa fudidu emeli alias oyo na préparé déjà mbasu na ye ekovanda na mongongo avec plusieurs années de 5 ans de douleur. Dossier na bino e close. Bibiche, déjà topesa yo kombo ya ndona, oyebi kombo ya ndona, oyebi makambo nalakisa yo des années, des années na ndako na yo. Je répète, couple na bino bobana illégalement, mais neti yo olobi cet individu ya mobali na yo ya maluku Emile alias, naza kolekisa ye, akopesa biso fokolo na biso te. Mais tozo réclamer badroit familial, parce que na biso bakongo, bana bandeko na nga ya basi soki babali, biso bato tozwaka fokolo. Neti fokolo na biso depuis 2004 ti 2024 tozwi yango te avec les intérêts. Dossier na bino eza close. Donc bibiche na cet individu yemel alias, naza responsable ya échec ya badéfaite ya ndenge nalobi na maudire bino à vie na bino, na couple na bino, na bana na bino, bokobonga te. Que l'Éternel bénisse, protège notre plus beau pays, la République démocratique du Congo. Vive la famille Nzongo, vive la RDC. Wasakilila l'Éternel, Wasakilila public. Merci son excellence. Vive la RDC. Je vous dis et je vous promets, dossier na bino ya couple illégal ekomi na close. Nakolia bino, bokoleka. Vous êtes maudits, je répète, à vie. De génération à génération. Merci son excellence. Vive la famille Nzo. Original.